Mbote pe balosako na bino banso bama batata bandeko bayenge en tout cas bipai was bay biso effectivement place bobelemi en tout cas na tongo ya lelo mama batata bandeko ya solo penza en tout cas lelo ezali ya solo penza mokolo mwa mine ya poso mokolo mwa tukumi bale na libwa ya sanza ya misato moboya koto mibale na zome na mwambi tokomi bongo na ngonga libwa na minute tukumi bale na motoba bolimbisi mpona yango bama batata bandeko na ndenge lobi en tout cas tosalaki mwa erreur ya kolobela mokolo mwa date lobi ezalaki le 28 kasi tokendaki koloba le 26 en tout cas makambo ya Congo eza matata mingi bama batata bandeko en tout cas eza matata bama batata bandeko donc yango wana esengeli vraiment donc bomona bolimbisaka soki mwa ba erreur esalemi ya mama batata bandeko donc ezali na volonté na biso te kasi ezali ndenge vitesse ya makambo ndenge eza kokende bama batata bandeko lelo na yei en tout cas pona présenter bino lelo en tout cas ndenge Congo ya sika ekozala bama batata bandeko ndenge Congo ya sika ekozala ndenge toko tracer Congo ya sika ndenge toza ko benga na Hippolyte Kanambe en tout cas na lobby après lobby awa mama batata bandeko ndenge toza ko benga na Hippolyte Kanambe toza ko ya ko tracer bino ndenge nini Congo ya sika ekozala alors bolanda pena na bokebi nyonso botia ba ceinture na bino en tout cas toza ko décoller kala mingi te mama batata bandeko Congo ya sika Congo oyo ekozala solo pena en tout cas na prospérité na organisation en tout cas bama batata bandeko esika baimboka bakosepela pe bakosanza en tout cas ba politikaire oyo ba perdre biso temps en tout cas bama batata bandeko bana somi ya mboka ya Congo alors na yango bama batata bandeko liboso ke tokota na ndenge Fumu Mwanda Nsemi le grand leader en tout cas ndenge ntumwa na Nzambe a tracé ndenge oyo Congo ya sika ekozala avant tokota kuna tolakisa bino tomonisa bino boyoka esengo na kati na motema alors donc tokoloba mwa moke ya mama batata bandeko mpona kopesa na bino ba information en tout cas bandeko na mboka ya Ituri massacre eza kokoba tuere eza kokoba bato baza kokufa question nga naza komituna na massacre eza kosalema na mboka ya Ituri mais mama bazali bawo azali ressortissant ya mabele wana ya boyoma silence radio akangi monoko na ye mais bino bana ya boyoma pona ni boza kotuna représentant na bino te tobengi mama bazaiba pourquoi aza koloba makambo ya bino oyo ezali komona oyo boza komona kuna te d'ailleurs kutu alobaka te na boyoma tomonaki un libanais monte en tout cas botika na seka koseka wana ezali koseka ya kotiola te mais ya pasi na motema un libanais mondele akomi na ye gouverneur na kati na boyoma mama bazali bakanga mbanga alobaka te oyo mama oyo nayebi te ndenge bazala ye alobaka te adenonsa te abundisa ye te mama bazali baza kobundisa mondele te mondele kutu te arabe azali kuna gouverneur na boyoma na mabeye na bango ça veut dire que donc bandeko na biso ya boyoma bazali incapable ya kosimba mabele na bango ya kozala gouverneur alors donc lokola bazali ba incapable alors donc esenge batia un libanais arabe atambusa bango bama batata bandeko mais sikoyo bozali incapable mais pona ni bokoluka sikoyo botambusa en tout cas wagon ya monene boye botambusa train ya monene boye tobengi la République démocratique du Congo poni bolingi bokota na ba politique boluka ba poste po bozana na kati ya train ya monene engunduka ya monene lokola la République démocratique du Congo pendant que vous êtes incapable ya kotambusa boyoma mama batata bandeko eza grave alors mama bazaiba akanga na embanga alobaka te adenosaka te abundisaka pe libanais wana te akomi gouverneur na mboka na ye na mabele wa kokone
yazo di kitaka na Kinshasa na mabele ba Congo mawa na ba politicien modèle oyo. Voilà ba ma batata bandeko tuer eza kokoba na Ituri. To moni ba massacre ndenge za koleka ba ma batata bandeko. Mais la question que je me pose, massacre eza ko sale manakati na Boyoma na Ituri. Et pourtant, il y a la présence des Nations Unies na kati na eteni ya mabele wana. Mais la mission des Nations Unies, boye bisana obiso ya solo, bino boyaki na mboka wana. Pona ko accompagner génocide za ko sale manakati na mabele ya République démocratique du Congo. Complicité na bino eza ndenge nini. Bino penza mission des Nations Unies. Alors etika ya bino kaka. Baimboka bana somi ya mboka ya Congo. Tozo bema banga to bamba bango po bakima. Ya na mboka misusu ba benga na ba mission ya Nations Unies. Biso kaka nde bato to vande tozo tala bango kaka po bolamu na biso eleki mingi. Bama batata bande. Comment voulez-vous qu'on appelle mission des Nations Unies na kati ya mboka bato bakendaka lisusu na exil? Bakena Uganda, bakena Rwanda, bakena Burundi, bakena Angola, bakei meme na mboko ekota trouble na Soudan. Bama batata bande. Et pourtant mission des Nations Unies eza wana. Et lobi ke ye pour protéger population. Et l'autre côté. Tango ba population bazo telemela ba lokio baza na kati ya mboka, ba terroriste baza na kati ya mboka bazo terroriser population. Au lieu mission des Nations Unies à protéger population, accompagner ye na protestation na ye pour na ko recouvrir la renaissance du Congo. Bango baza ko kenande pemene simande ya ba élément terroriste ya Hippolyte Kanambe o balati uniforme ya la police nationale. L'exemple on est que tango bandeko baza ko manifester na Goma, na Kivu, partout, ba terroriste wana Hippolyte Kanambe o balati bango uniforme ya la police nationale, baza ko kenda ko se ravitailler ba essence na banini et pas y a une mission des Nations Unies ba ma batata bandeko. Allez-y comprendre. Oyo bato ya ndenge nini. Nous sommes dans quel monde? Hein? Mission des Nations Unies où ils allaient censés pour na ko remplir tâche nango ya ko protéger population, yange comme des complices. Ya ko accompagner les éléments terroristes à Hippolyte Kanambe pour na ko ravitailler pour ba massacrer le peuple congolais. Alors, maman batata mandeko. Et ça grave. Voilà. On a eu sabino na noyangwana. Deuxième point na marqué avant to kenda na message à les grands maîtres Fumomanda Nsemi tout le monde ensemble. Deuxième point na marqué na likambo etali solo pena en tout cas bana diaspora. En tout cas bamdeko po na yoki déclaration oyo Monsieur Tambwe alias Eliezer. Mbuta Tambwe alias Eliezer. Nazol alias parce que Eliezer les a comme bakoko na ete. Mokolo ya ako miyeba ako yoka soni po bato babenga na kombo ya Eliezer. Po miyebi na note. Ndekwa miyebi na note. Toujours ko tindela yende message po ako kako miyeba. Ou bien soka miyebi kasi aimi yebi na ignorance pour motopendo ami yebi akoki jamais et grand jamais ase ba benga na kombo ba paya peye moka mi benga pe na kombo na ba paya akoboya ngo mosika lokola na biso to boya poto mi yebi tala les grands maîtres Fumomanda Nsemi jamais kombo na ba kombo bato nyonso to zo mona bazo mi benga na ba kombo na baza ba esclave ba umbu ba kipumbulu Banana Kadian Pemba, tout ce monde-là qui s'appelle avec tous ces noms étrangers. Yamanga na zoe bisaba na somi ya mboka ya Congo. Soki boyoki politicien, aza komi benga mana kombo ya bapaya. Kenda mosika na ye, azali ki pumbulu, azali moto oyo ateka molimo na ye, yesoka kwe mokonzi wana akoteka bino lokola mapa. Po aze esclave, mombo. Po moto ya za ko respecte bo somi na ye,
ya nzoto pe ya mboka akolata kombo ya bapaya te. Bokende na France, français akolata jamais kombo ya allemand ni kombo ya anglais. So bamoni ka alati kombo ya anglais bamoni suspect. Voilà bama batata bandeko. Kende pa ba portugais akolata na kombo jamais ya ba français. Ba espagnol non, ba italien non plus. Mais sikoyo kende pa na biso bandeko na biso musu bakomi meme kolata kombo ya balema, bakomi meme kolata bakombo ya baanglais, bakomi kolata meme kombo ya baespagnol. Oka Carlos. Mais voilà un peuple où ya koma médiocre, ako produit kaka médiocrité. Un peuple ya komi médiocre, ata mopaya aye na mutu ya mboka na ye azo régner, azo kumisa ye. Voilà la médiocrité en Rwanda. C'est grave. Médiocrité, c'est un terroriste. Même notre peuple, a comment médiocre. Bato surtout balata bakomba bapaya bazaba médiocre. Ce sont des médiocres. Alors c'est ngito bundi sa bango balonga médiocrité na bango wana. Po mboka eko tambusa mazama na médiocrité. Eko tambusa na baoyo balongwe na médiocrité wana. Médiocrité wana pe zali tango bozo lata bakomba bapaya. Kokenda ko vénérer mboka na bino na bakombo ya bapaya. Ba veni botie bakombo ya bapaya. Stade botie yango Raphaël. Bozo benga pe tata Raphaël. Azaka tata na bino quand. Ye muta participa na génocide ya mboka. Akomi tata na bino. Oh, stade tata Raphaël. Bazo benga ngo pe. Sans vergogne. Mais yango peuple, yango race bantou. Moi je ne sais pas comment est-ce qu'on peut devenir vraiment des stupides jusqu'à ce niveau-là. Bakoki même pas qu'on se sort, mais écoutez, mais pourquoi on doit appeler Tata Raphaël? Il est Tata, Yabiso en quoi? Et ce sont les gens qui ont participé dans le génocide Namboko, Bakata Bamboko, Bakata Balolemo. Donc, ils nous ont réduit na donc na Bonyam. C'est grave. Alors, il y a un le kambo ya Mbuta Tambwe, alias Eliezer. Alobi bana diaspora ba kei na epa ya itilere ya Afrique oto bengi Kagame po bakenda koluka soro penda bokonzi. Alors bama batata bandeko esengeli Mbuta Tambwe ayebisa biso liste ya bato wana to prendre connaissance na yango. Pona moni depuis Mbuta Tambwe alias Eliezer azolo likambo nazo landa bandeko na réseaux sociaux nazo mona réaction te. Bazo pousser ndeko na biso pesa biso liste ya bato wana te o bauti na diaspora. Parce que ça sera la honte pour nous. Et kozala soni penda ba mama tata bandeko. En tout cas, le msusu il y a un risque même que non. O lo ba isusu na média te parce que c'est la honte. O lo ba isusu na réseaux sociaux te parce que c'est ça soni. Soki vraiment ndeko penda tangeli biso liste ya bato wana toko senga na tangela biso liste ya bandeko wana obake pa ya Kagame, les terroristes, les criminels na kati na Afrique centrale oyo aza ko détruire en tout cas bana somi ya mboka Congo. Atangela biso to sengi na ye pardon, atangela biso liste ya bato wana. Mbuta Tambwe soko landi message na ngai, je sais que les mususu olandaka, je sais que bakoliti no soki olandaka te. Pour quand ça na takaka yo parce que je vais te détruire, mais na takaka yo pour to koma na nzela o la nzela parce que Congo ya sika et ko na pitié te na bato oyo baliaki na mopaya. Alors donc yango wana critique ezaka malamu pona ete okoka ko s'améliorer pour soko zaki na nzela mabe olongwa na nzela mabe. Alors donc tangela biso kombo ya bato wana s'il vous plaît. Tous ont connaissance ya bandeko na biso à diaspora. On a besoin na bawe bazana Congo te. Parce que le grand maître Fumwanda se masalo ba que non na Congo a tozana ba politicien te. Tozaka na ba politique ailleurs. Ya ngona to tia compte na bango te. Le grand maître Fumwanda se malobi non, je vais travailler qu'avec la diaspora congolaise. Alors, ce qui na kati ya liste wana, il y a la diaspora congolaise. O ba ke pa mo paya et pa ya Kagame, les terroristes. Ba ke na ko senga bokonzi. Alors ça sera une déception totale pour la diaspora congolaise. Et sengeli biso banso bokolanda vidéo oyo. Botia pression. Pas seulement que bino. Biso nyonso. Totia pression et pas ya Mbuta Tambwe alias Eliezer.
a publié biso liste ya bandeko na biso ya diaspora congolaise oyo bakei epai ya Kagame le terroriste mpona kosenga lisusu bokonzi epai na nyangala kata moko boye bamama batata bandeko oyo adesime vraiment Congo oyo atie mobulu na Congo bamama batata bandeko tokosenga na ye mpenza en tout cas apublie biso liste wana toza na bosenga na yango mpe toza kozela yango vraiment Mbota Tambwe alias Eliezer publie biso liste koyoka pitié na bandeko wana te biso toza na bosenga seulement bandeko oyo bauti na diaspora oyo bakei kuna toza na tina na liste ya bato baza na Congo te parce que tosi toyebi le grand maître Fondation Massa yebisi biso ke non na Congo il y a pas de politiciens il y a que des politicailleurs les politiciens bérés bato balingi mbongo bazosala mabumu na bango bama batata bandeko donc des médiocres toi on a besoin de médiocres te ngwana lobaki je vais travailler qu'avec la diaspora alors de que Hippolyte Kanambe akozo kendawa diaspora nyonso esengeli bakita po ete tokoka kobongisa mboka na biso pona renaissance du Congo. Donc biso toza na liste sema ya bandeko bauti na diaspora toyeba bango. Comme ça, tomelisa bango Congo bololo, topesa bango bambano, alors donc ekozala l'interdiction totale ya bango kolobela makambo ya politique ya mboka. Bamba batata bandeko. Toza pena na bosenga na. Voilà le message que vous pouvez envoyer, n'est-ce pas, à notre frère Tambwe alias Eliezer. Alors bama batata bandeko bana lesanga atimati omoni situation oyo elekili biso na kati ya mboka lelo ya te mopaya koya na mutu na mboka na biso ko régner pendant 20 ans eza soni pe ba mboka na biso ba vénérer ye ba bineli ye na moni ndeko moko na kombe na bifa raza ko tindela ngai donc zaiko langalanga za ko kumisa mopaya na nzembo Hippolyte Kanambe. En tout cas, il peut la nausée, c'est vraiment la nausée. Hein? Au moins, tu as sous un respect dans mokilité. Et puis, tu recouvrir le respect, tu as recouvrir notre souveraineté. Hein? Tango tu as botisa Congo ya sika. Ndenge naza ko laksabino, ndenge le grand maître a tracé, ndenge ni Congo ya sika kozala. Ndenge wana siko tu koma na respect. Mais, page ya mabe oyo penze leki na biso esengeli te koka ko se répéter lisusu et tout le monde qui ont accompagné cette occupation cet usurpateur imposteur Hippolyte Kanambe en tout cas bama batata bandeko bango nyonso bakozala bani pona ko simba eloko babengi politique ya mboka bakosala commerce na bango y a pas de problème mais politique bakoki kosimba lisusu te bandeko politique bakoki kosimba te yango wana bamama batata bandeko bana lisanga timati eza vraiment eza grave bamama batata bandeko situation ya boye komila biso isu te oyo ezala mbala ya suka bana na biso esengeli ba apprendre que non, situation est kaka na batata na biso, tokoki kondima lisusu te koka koleka na kati na mboko oyo po to honorer mémoire ya batata na biso. Le combat que nous menons bama batata bandeko. Bino bozo mona yango na ba oyo baza na miso milai te que ça est combat facile et que ezali amusement et etc. bama batata bandeko. Mais l'avenir nous dira. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard, comme dit le grand maître au moment d'enseigner. Alors, tous les musiciens qui ont participé pour chanter, glorifier un étranger à la tête du pays, ils sont tous maudits. Place na bango. Na Mosuni, ils en ont Kafera, ils en ont Makala, ils en ont prison, ils surtout ils en ont Katia Congo. Et place na bango na nzela molimo ezali na prison spirituelle. Donc ils ont double prison à kosala. Na Mosuni pe na molimo. Les gens pensent que ah non ngana osala ngana so na kena kufuna ngana ke. Okay te. Ndeko po oyebi spiritualité ya biso babantu te. Oyebi yango te.
wana po yozo landa nde spiritualité ba payo ba kosi bino ke no mozo sora akufi akenaye. Ouais. Ouais. Vous voyez, nous avons la Terre, l'Afrique. Nous avons la Terre, la planète Terre. Nakati ya mokili ya molimo, il y a aussi cette planète Terre na mokili ya molimo. La composition de la planète Terre awa, planète Terre ezape na mokili na molimo na yango. Afrique, Kachopa, toroba, kombo na yango penza, Kachopa. Ndenge ozomona Kachopa. Na musuni, na mokili ya molimo pe ezali. E mabota yo soto eza ko constituer Kachopa ya musuni. Ezape na molimo. Libota ya baluba na musuni ezali na libota ya baluba na nzela ya molimo. Lorsque baluba moluba okufi, okei na yo na libota ya baluba na mokili ya molimo. C'est là que vos ancêtres bako juger yo. Okei na prison. Libota ya bangombe na musuni, soko okufi, okei na libota ya bangombe na mokili ya molimo. C'est là où vos ancêtres bangombe bako juger yo. Bino webi spiritualité te. Po yeba spiritualité malamu esengeli okende na bundu dia Congo. Il y a le grand maître Fumoma d'enseigner. Il est venu pour nous enseigner notre spiritualité à nous. Bundu dia Congo. En tout cas, bama batata bandeko, lobby toko mekana okokota na spiritualité nano to lakisa nano bino yango bama batata bandeko ndenge ba pasteur lokuta bazoko sabino. Voilà, bama batata bandeko wana ezalaki ma parenthèse na ko pesa bino. Voilà, lobinde toko kota nano na mwa esika wana nano mwa moke ya mama batata bandeko. Donc na bandai koloba ete makambo elekeli biso. Ya ba politicien politikayer oyo ya ko vénérer mopaya na kati ya mboka na biso po balingi kanyaka makamwa tolingi se répéter le sous te ndenge toza ko recouvrir notre souveraineté na fumu mwanda nsemi bama batata bandeko batundu na bana na ye ba mika kutu politique te ça commerce na ok c'est bon babongongo ba makila ta makila azo kata sonite azolo bali bumu wana monene pe zo sa gbogbo ata sonite azo vénérer mopaya na kati na mboka na il sera banni même kozalata chef wa quartier ba ma batata bandeko. Moi les combats je mènerai c'est contre ces gens-là. Ba bongongo, ba tondo, ba makila, tout ça je mènerai les combats na bango jusqu'à leur extermination. Ngai, bama batata bandeko. Alors, je galvaniserai, non pas la foule, yabangala, contre ces monstres-là, contre ba monstres wana. Ce sont des monstres. Ils n'ont pas leur place dans la politique. Bama batata bandeko. Ça sera de génération en génération. Voilà bama batata bandeko bana isanga timasi. Wana ezalaki mwa introduction na kwa kopesa bino tikato kota sikoyo na Congo ya sika. Congo ya sika bama batata bandeko. Ndenge le grand maître Fumoma d'Ensemi a tracé parce que lui c'est un visionnaire. Makambo ya zo mona na liboso biso tozo mona te parce que miso eza ko kangama. Car à travers ba Congo dieto na ye message na ye nde toza koyeba makambo eza ko ya ndenge nini kozala. Malheur na baoyo batia kama toite na Congo bololo bako sutumuka. Ah, tuyeba kite. Oyeba kite ozaki kidi bato. Olanda ki no ndombolote. Olanda ki no ba journaliste oyo baya kosala théâtre de chez nous na bango na kati na ba réseaux sociaux. Esika bazolo bela bino makambo ya kitoko Congo bolo azo kitisa bino la vérité. Po bozwa boyebi bozaki na bino distrait.
mawa mingi bama batata bandeko. Alors donc voilà, tokei na ndenge Congo ya sike koza. Lobi tolobaki na bino ndenge nini Congo ezali division en 2. Baswahili oyo baza ko soutenir Hippolyte Kanambe po atika la vie na kati ya mboko ezali ya yete. Alors na ba oyo balobi ke non Congo congolais, le Rwanda au rwandais. Alors donc des mandats esili esengeli mobekoli konzi ezala kotosama. Donc totangelaki bino yango lobi boyokaki ndenge ezalaki bama batata bandeko. Alors donc ultimatum le grand maître Fumwandase mapesaki soki bolingi Congo etikala moko. Alors donc bo rejoindre biso to bundisa Hippolyte Kanambe abima na mboka na biso parce que azamo pa usurpateur. Donc bakatanga bato basalaki eke akoma Congo bama akoma congolais bama batata bandeko. Moni Katanga ezali terre maudite. Cette terre là Katanga ezo senga la purification. Tango tozo kota na Congo ya sika isenga to purifier Katanga. Eza terre maudite parce que tout mwana nzambe azongisa molimo kuna na mboka ya Katanga. Fumu Kimbangu. Eza terre maudite. Lumumba azongisa molimo kuna na Katanga. C'est une terre maudite. Bama batata bandeko. Alors lelo oyo Katanga et produire biso un serpent venimé oyo azako bebisa mboka zo boma mboka Hippolyte Kanambe bango kuna na Katanga ba kiungu tout ce monde là. Katanga ezoko senga la purification. C'est une terre maudite et tous les Katangais sont maudits. Tala lelo yo nani azako sala massacre azako tia beki na Hippolyte Kanambe mopaya Kalunda Motov alias Caleb auti na Katanga. C'est une terre maudite. Alors donc, nous avons l'obligation de purifier les Katanga. La première chose, le premier objectif, c'est la purification du Katanga et son peuple. Talasiko, Lobia, Balingaï Basaranini, Bazo Katumbi Moïse, a comme président na Congo. Hein? Heureusement que non, bah, écoutez, télé meli. Non. Non, pas du tout. Tala bango kaka. Donc, bah, ebi très bien que Katumbi Moïse, père Yuda, maman zambienne, mais ya kokoma président na Congo ndenge nini. Kiungu akomi na ye ko telemela. Pote ya nani Katumbi Moïse akoma ka président na Congo. Miuzo mona biso lokwa bazoba na yo koko. Il faut se retirer dans ma tu as échoué, tu te retires dans ma camétali politique. Il faut se retirer. Alors donc, la malédiction est à frapper Katanga et Sengeli, et zo senga la purification ma bota nyonso yabana somi yamboka ya Congo. Il faut to purifier bango. To tia mai, to benga bango, to sukola bango, pour malédiction ici là. C'est une terre maudite. Voilà. Tala biloko bazo produire biso. Hein? Tchombe. Sécession. Ba mort na ba mort esalema kikuna. Toujours Katanga. Katanga. Une terre qui demande la purification et la purification à peuple à Katanga. Parce que Katanga est allé composer. Hein? Na bana mongo bazakuna. Ba Kongo bazakuna. Hein? Donc ça demande une véritable purification mabelewa. Parce que sinon te ko kotsa biso toujours mobulu. Et une autre terre qui demande la purification ezali le Kivu. Lobi ya bango kaka. Bandaki ko soutenir Hippolyte Kanambe. Mais pourtant ba yebi consciencieusement kaza mopaya. James Kabarebe azoko lobake no mwana wana azali noko na ngai aza congolais te. Mais bango baza ko soutenir. Bango lobi ya. Et puis la porte d'entrée ya malheur na biso toujours kuna. Alors donc Kivu ça demande aussi la purification. Faut purifier. Bazo kotsa biso banyoka, bazo kotsa biso mabe. Ezo ya kobebisa biso mboka.
Et nous sommes victimes ya mabe bango bazo kosa biso na kati ya mboka. Ça ne va pas. Voilà la vérité bama batata bandeko. Voilà. Lobi tolobaki likambo ya ndenge ba Congolais baza divisé. Alors donc batuna ki motuna soki bolingi Congo za divisé te esengeli to sinir po ete to benga na mopaya oyo na kombo ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila abima na mboka na biso. Et voilà, le Congolais ont pris conscience que non esengeli to benga na mopaya. Et voilà le grand maître Fumumanda Semitu Mwana Nzambe, un grand leader politique teinté de la spiritualité, a bimisi plan ndenge nini Congo ya sika ekozala. Yango na bomoko na biso ndeto botisa siko Congo ya sika bama batata bandeko. Fumumanda Nsemi, député de l'opposition, deuxième mandat à l'Assemblée nationale de la République démocratique du Congo, parle de la renaissance du Congo-Kinshasa. C'est le roi Léopold II de la Belgique qui est le fondateur du Congo belge qui est devenu la République démocratique du Congo. Toyebi yango malamu na bino peut-être bato baye bagate po bande kono biso bagane Congo wana bakoko bato batikela biso te. Congo wana koko bakoko na biso bato basala yango te. Congo ezali produit ya bakoko na biso te. La République démocratique du Congo ezali produit ya bakoko na biso te. Ezali produit ya le roi Léopold II. Ye muta salaki eloko wana. Ye muta trasaki ba frontière wana 2 quelques kilomètres au carré wana ba mata tabando. Donc ezali bakoko na biso te. Non non. Ezali produit ya Léopold II. Alors donc Léopold II muta salaki yango. Ye muta fondaki yango. Yango ne komi lelo la République démocratique du Congo. À l'époque coloniale, la Belgique avait divisé le Congo belge en 6 provinces. À l'époque actuelle de la renaissance de la République démocratique du Congo, chacune des provinces laissées par les Belges sera divisée en 2, ce qui fera que la République démocratique du Congo aura 12 provinces. Donc, makamba kotiela biso 26 provinces, basa ba carré minier, ba miyibi, ba paya bayaka kaka na miyibi na bango. Bandekopé bandimi 26 provinces, protestation te, tala kuna na Équateur, makira ya wana zoki mambango akenda kosala kuna koma gouverneur ya nord nini kuna. Médiocre. Aza médiocre kaka na ndenga azali na nzoto na ye. Médiocre. Mama batata bando. Donc, le grand maître Fumumanda Malombi, na époque coloniale Belgique atikaki a divisaki Congo donc na 6 provinces. Na province Motoba. Na époque oyo biso toza ko zongisa Congo na mbotama ya sika. Donc province moko na moko oyo ba Belge ba kabola kezaki 6 toko diviser yango par 2. Ekokoma donc mibale. Alors nyonso to ekokoma 12 provinces. Makama otira biso ba 26 provinces ezate. Ozali bomba. Bama batata bana. Donc tozaki na 6 provinces et kokoma 12 provinces. En prenant 2 ministres par province, nous aurons ainsi un gouvernement central de 24 ministres, contrairement à un gouvernement de 60 ministres qui nous fabrique la médiocrité. Omoni tango tokaboli ba province wana et komi 12 provinces, alors sikoyo na chaque province tokozwa ministre bo mibale. Alors yon surtout esali 26 ministres. Au lieu que kokendo sa biso 60 ministres kaka po boyiba lokoso ya mbongo. Mbongo ngo pe bozaka ngo sala kango nini. Kaka somba mandako na bapaya. Na ba village na bino botongaka même pas. Mutu mokomi mokonzi na kati ya mboka motongi ata village te. Ata ndako te na village na. C'est pitié. Alors donc toko réduire na chaque province et sengeli tozwa ministre mibale ba ye na gouvernement central na gouvernement fédéral bama batata bandeko ole to kendo zwa ba 60 ministres pona ko bebisa mbongo pour rien oke mbongo toko ko sala ngo makambo susu ebelebele hein gouvernement moko ya médiocrité bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc voilà na Congo ya sika ndenge tuza ko bongisa Congo wana batata bandeko.
Regardez la carte de la République démocratique du Congo et mettez votre doigt à Kinshasa. Vous trouverez que tout le pays est ailleurs. Ainsi, Kinshasa rayonne plus facilement sur le Congo central. Est-ce que vraiment bama batata bandeko boza penza kolanda penza na bokebi nyonso esengeli bolanda pe bokabola ka ba video yo nazo ko salela po ete bandeko ba prendre conscience na yango bama batata bandeko. C'est très important. Et sur le Bandundu que sur le reste du pays. Mais la sagesse qu'on enseigne que Diela Mutunaku, car ce que fait l'autre peut vous instruire, vous inspirer. Aibozwa nene Kinshasa. Ce botia yango na centre. Bokomona ke ba mboka misusu ekokenda ko se trouver ailleurs. Seulement kaka Bandundu na Congo central ndeko ya ko se trouver pembeni ya Kinshasa. Bama batata bandeko. Alors il faut que vous très bien que et loko bato mususu bazosala bamboka mususu esengeli koka construire biso. Il faut totala nanu ndenge bandeko mususu bazosala bamboka na bango ndenge bazobongisa bamboka na bango de façon que instruire biso pe tokoma na mayele na kokopiaka baninga ndenge basali epa na bango. Le monde moderne actuel reconnaît la valeur de la capitale d'un pays situé au centre du pays. Ainsi, les Brésiliens ont quitté Rio de Janeiro pour aller construire Brasilia, la nouvelle capitale au centre du pays. Le Nigeria a quitté Lagos pour construire Abuja au centre du pays. Voilà, voulant amener la capitale au centre du pays, l'ancien président Houphouët-Boigny a construit Yamoussoukro au centre de la Côte d'Ivoire. Et c'est tout à la grandeur baninga bazo sale pas na bango. De quand même fou moment dans 5 minutes, un grand leader tenté de la spiritualité à l'obi, na monde moderne oyo baza koye basoro penda, en tout cas valeur ya capital ya mboka tango ezozalaka na kati ya mboka. Hein? Yango wana omonaki ba Brésilien bango balongwaki na Rio de Janeiro bakendaki kotonga capitale na bango na centre ya mboka ko babengi Brasilia, donc la nouvelle capitale. Bomonaki Nigeria alongolaki capitale na Lagos ake ko construire yango na Abuja na centre ya mboka na katikati ya mboka. Yango na Houphouët-Boigny yepe akopiaki. Yango na lungaki kolongola capitale hein ya nini ya Côte d'Ivoire hein pour amema yango soro pena en tout cas na Yamoussoukro. Ozoma po nini akopie alandi ndenge baninga baza kobongisa oya bango esika me biso tobongisaka te tokanisaka te bama batata bandeko esengeli biso pe tozala inspiré hein na bandeko mosusu bama batata bandeko. Le Portugais s'est préparé de quitter Luanda pour aller s'installer à la nouvelle capitale Nova Lisboa, la nouvelle Lisbonne, à partir de 1958. Les Belges commençaient à se préparer pour quitter Kinshasa et amener la capitale du Congo belge à Luabo Kananga. Bon, ba Portugais, bango pe babanda ko bongisa po ete ba koka kolongwa na Luanda parce que Luanda eza pembeni ya Océan Kalunga, au bobenga ka par ignorance Océan Atlantique. Hein? Na bateau bazanga mayele, hein? ba negro bazanga mayele babenga Océan Atlantique, bateau ba negro bazanga mayele, lokula biso boye to benga ngo Océan Kalunga. Po eze pana biso. Hein? Baganga longwa na Océan Kalunga, hein? Luanda ilongwa na Océan pembeni ya Océan Kalunga po ekenda ko s'installer na capitale ya Sika. Donc au babengi Nova Lisbonne, c'est-à-dire que la nouvelle Lisbonne. À partir de 1900, Mobuko Tomoko na kama libwana tukumitano na mwambi, ba Belge pe ba bandaki ko luka ba bandaki ko bongisa ko se préparer pour na ete ba longwa na Kinshasa, capitale longwa na Kinshasa, po ekenda na nini na Luabo, c'est-à-dire na Kananga, c'est-à-dire au centre du pays. Donc ba Belge bazalaki déjà na notion ya ko bongisa po ete capitale ko zala wa na Kinshasa te, hein, et sengele ko ko za na centre ya mboka donc na
Loloabo, donc, na Kananga. Autre bien, il y a Kananga, Loloabo, les à l'époque. Aujourd'hui, c'est Kananga. Puis, est venue l'indépendance qui a interrompu ces projets merveilleux. Et comme la médiocrité adore toujours la prêt-à-porter, fabriquée par les autres, on est resté cloué à Kinshasa. Voilà, puisque, alors, l'isolo wana, o babelge babanda ko bongisa, pona ete capital wana Kinshasa eke na Kananga, et yaki sikoyo ko salema lisusu te, parce que li pendant na biso, et yaki na lombango wa mawa tata bandeko, alors yango wana interrompaki, donc projet wana ya kitoko. Alors, lokola pe, biso, ba imboka to ngaka médiocrité, to lingi médiocrité trop. Ba mawa tata bandeko. To lingi ba médiocrité trop. Tala bandeko na biso omona. Avant de lokola ba na bi atiso ba za ba kokolo, na ba gate. Avant de azo Monsieur Alain, Monsieur Jacob, Monsieur Callas. Maman tata no. Conséquent nazo sekezate parce que j'ai le plaisir, hein, mais eza ko seka ya douleur. Comment on a bandé qu'on a besoin de se faire quoi ba tintin, hein? C'est grave. Lokola tolinga toujours ba médiocrité, tolinga toujours prêt à porter, kozwaka biloko ya bato, hein? Tolinga ko salate. Alors donc, et voilà, ba ma ba tata bandeko. Totikali cloué kaka na Kinshasa, likanisi yako kenda ko sala capitale na Kananga ezali susu te, parce que tolingi kaka biloko o bato mosusu basi basali. Mawa. Soki bozana ba politicien médiocre ndenge wana. Hein? Est-ce que bato ndenge wana boko pesa bango ata respect? Nga na ko pesa bato ndenge wana respect te, ata mukete. Mama batata bandeko. Médiocre. Yongo komona un politicien akene na mira lamentation na Israël, ake kotia moto kuna. Akobera ba botuna na ba yo neti ba chilombo. Akenda kuna na nini na Israël na mira lamentation. Bino botuni ete yo kenda yikuna na mira lamentation. Ozobera banani. Bakoko no pe baza akurate. Ndeni yo pesi mokongo na bakoko no kuna na Kananga na Mbujimai. Yo ke kuna te ozo kenda kuna na mira lamentation. Po bera bakoko ba yuda wa osunga. Ba osunga te. Mawa trop. Eza mawa kozana ba politicien ndengo bazanga vision. C'est pitié. Tozoko ba mawa tatabando. Fumumanda Nsemi propose que pendant les 3 années de transition, que la Belgique ou la Chine nous aide à construire la nouvelle capitale de la République démocratique du Congo à Kananga. Yango na ndenge tozo kota na période ya transition awa. 3 années à transition poto bongisa mboka. Yango wana le grand maître Fumumanda Nsemi azo senga na Belgique pe na Chine ba koka kotongela biso ba aider biso ba sunga nde biso po biso ba totoko sala yango ba sunga biso po tokoka kotonga capitale ya sika na Kananga. Capitale elongwa na Kinshasa, parce que Kinshasa c'est comme une poubelle, hein, solo. Hein? Nani oyo Kimbuta. Hein? Oyo ba ndeko na biso ba kinwa ba yemba Kimbuta Ameli Banga Langwe. A comme ici capitale solo. Hein? Donc moyen capitale eza isusunate na Congo ya sika esengeli capitale pe ya sika. Donc ba chinois na ba belge ba sunga biso pona ko construire capitale ya Congo ya sika na Kananga. Voilà les grands maîtres Fumumanda Nsemi amoni ndenge déjà Congo ya sika ekozala ba mama batata bandeko. Voilà un politicien visionnaire ba mama batata bandeko. Oyo komona terre na ba média ba radio ya ba réseaux sociaux bazolobela te bakanga na bango monoko bazolandaka na bango bakatumbi mopaya aya kobongisela bango mboka na mbongo ya ibi na Katanga. Mama batata bandeko ovana vyoka mama na bino. Alors Kananga, à l'image de Bruxelles, pourra devenir la capitale du Kasaï occidental et de la République démocratique du Congo, donc et la capitale de la République fédérale du Congo. Parce que toujours comme on a fédéralisme. Pour cela,
En 3 années de transition, nous devons construire un quartier ultra-moderne à Kananga qui sera la capitale de la République démocratique du Congo, la capitale des fédérales du Congo. Dans ce quartier, la coopération technique belge ou la coopération technique chinoise nous aidera à construire un palais présidentiel, un palais du président de l'Assemblée nationale, un palais du président du Sénat, 24 villas pour les 24 ministres. Yoka projet. Yoka ndenge Congo ya sike kozala. Les grands maîtres azo amoni yango. Hein? Pona Sénat. Bolimbisi bama tata. Tuzo ba yokoba bolanda na bokebi. Ngana olimbola na ona lingasi. Du gouvernement central. Un bâtiment sanctué qui hébergera la Banque nationale du Congo, un bâtiment qui hébergera les fonctionnaires de l'État, un building gouvernemental qui contiendra les bureaux des 24 ministres du gouvernement. Voilà. Bama batata bande ko bana 50 matu. Ba yoka français. Bon, to lenga pe ba lokota ba non. Ba yoka français ba yoki yango bien. Tikanga na profiter na megana ko limbo na ba imboka. Le grand maître Fumu Mandansé malobi bo alobi tarandenge Congo ya sike kozala. Ya sa moni déjà image ya Congo ya sike. Pendant que yona ngai tozo mona te, heureusement que biso toza pembe na le grand maître, tozo landa ba Congo die toza kokoma nde toza kozwa image ndenge Congo ya sike kozala. Alors bo alobi Katanga, Kananga boli misi Katanga te. Kananga e kozala image lokola ya Bruxelles. Et pas wapi yange kokoma capitale ya Kasai occidental pe capitale ya République fédérale du Congo parce que to koma na fédération bobo sanate yango wana na mbula misato oyo tokosala transition makambo ba nyangala kato ya ba politiciens bazanga bongo bazolobaka tozokenda ba élection tozobongisa maponami voilà les bato ya moto makbokolo boza boto makbokolo boyebi na bino makambo te. Donc, dans 3 ans, il y a transition, tout ça, kokota. Donc, et sengelito kokakotonga, ba quartier ya kitoko penza na Kananga, oyo kozala capitale ya République fédérale du Congo, na kati ya quartier wana, hein, tokosala ba coopération technique na ba belge, coopération technique na ba chinois, bango bakosunga biso to tonga solo penda palais présidentiel ndako ya mokonzi sika kovanda palais ya président ya assemblée nationale palais ya président ya sénat ba 24 villas oyo pa wapi ekwabrité non pas ba ministre hein ba ministre sika ba kofanda ba tata bandeko sika ba kosala misala na bango ba ministre ba ministre ya gouvernement bien sûr hein ba gouvernement central bâtiment oyo kitoko oyo esika wapi ba banque nationale ekozala bâtiment oyo kitoko epa wapi ba fonctionnaire à l'état bakozala ba building ya gouvernement oyo ekozala ba bureau hein ya ba 24 ministres ya gouvernement tala projet kitoko pona mboka na biso ya Congo ya sika bandeko bo batela nzoto santé za kitoko hein pona ete tango tozo kota na Congo ya sika nde ezali paradiso ya biso. Alors yango lesengeli to simba le grand maître Fumu Mandansé la main dans la main en tout cas kobwakela esoi mokako swa bamama tata bandeko po ete nzoto ezala mokolongonu kitoko po ete mosala oyo kokasukoyo penda kozwa elonga bamama tata bandeko alors parce que un réaverso ezali ya yona ngai na yo. À côté de cela se trouvera le quartier des ambassadeurs. Toute ambassade qui est actuellement à Kinshasa va elle-même construire son nouveau siège à Kananga. À côté de cela se trouvera les sièges sociaux des grandes entreprises qui fonctionnent en République démocratique du Congo. Gameta lobi na pembeni wana ekozala ba quartier ya ambassade ya ba ambassadeur. Alors ba ambassade nyonso tu ezali na Kinshasa. Esengeli bango moko bakenda kotonga ba ambassade na bango kuna na Kananga. Na pembeni na yango okomona tokozala na siège hein
na siège ya ba entreprise oyo fonctionner na kati ya République démocratique du Congo. Donc ba entreprise ba bureau ba entreprise tout ça là ekozala kuna ba mama batata bando. Kinshasa deviendra notre New York. Autrement dit, une ville commerciale d'Afrique centrale. Kinshasa sera dirigée par un maire de Kinshasa à l'image de Paris qui est dirigé par un maire de Paris. Donc Kinshasa est tout simplement une ville lokola New York. Autrement dit, il y a une ville commerciale, hein, il y a Afrique centrale. Ils ont sous capitale comme une ville commerciale. Donc Kinshasa et kozala na tangona et kozala dirigé na donc na maire ya Kinshasa, hein, donc sengeli maire ya Kinshasa akoka kotambusa ville ya Kinshasa bama batata bande kolokola ndenge maire ya Paris ndenge aza kotambusa Paris. Ce maire plutôt sera un Moumbu, secondé par un maire adjoint qui sera un Moteke. Ainsi, la 5e République de la République démocratique du Congo marquera l'installation définitive de notre capitale à Kananga. Voilà, bama batata bandeko. Alors, maire ya Kinshasa, parce que Kinshasa est une ville commerciale. Donc, maire na yango akotambusa ville à Kinshasa, ya kozala Moumbu, Moumbu, hein, donc bakolo mabele. Alors, ya kozala secondé par adjoint na ye, ou akozala Moteke. Alors, donc, voilà, bama batata bandeko, ndenge ni 5e République ekozala, hein, la République démocratique du Congo, oyo eko marqué donc l'installation définitive ya capitale na biso nakati na Kananga. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimati. L'ancien Congo belge qui était divisé en 6 provinces par la Belgique sera désormais divisé en 12 provinces suivantes. La province de Bandundu, la province du Congo central, la province de la Mongala, la province de la Mongolie, pays de Mongo, la province du Kasaï, la province d'Oriental, comprenant les pays Luba et les pays Tetela, la province du Kasaï occidental, la province du Sud Katanga, la province du Nord Katanga, la province du Sud Kivu, la province du Nord Kivu, la province de l'Ituri et la province de Boyoma. Voilà la division ya Congo ya Sika na ba province na biso ba mabatataba. Adieu les 26 provinces ya ba médiocre. Ya ba nani oyo ya ba makila, ba médiocre makila. Adieu basi 26 provinces ya ba médiocre ya ba tundu, ya ba bongongo. Bayokisa bangala soni. Soni na bino boke nango na malita. Bama batata bandeko. Le grand maître Fumu Mandase Malobi, Congo et Belge, Congo ya kala. Ya ba Belge. Ou ezalaki divisé dans 6 provinces. En tout cas, désormais, il a divisé dans 12 provinces suivantes. Province, il y a Liboso, province ya Bandundu. Province ya Congo central. Province ya Mongala. Province ya Mongolie. C'est-à-dire Mboka Bamongo. Province ya Kasaï occidental. Y compris, donc, Mboka Baluba na Batetela, Bangon surtout Esika Moko. Province ya Kasaï occidental. Province ya Sud Katanga. Province ya Nord Katanga. Province ya Sud Kivu. La province du Nord Kivu. Province ya Ituri. Et province ya Boyoma. Voilà les 12 provinces que constituent la République fédérale du Congo. Kitoko to kitoko de. Tout c'est là, non? Ouais. Dès l'origine des systèmes de gestion se disputent la République démocratique du Congo. Le fédéralisme du président Kasavubu et l'itarisme centralisateur et dictatorial des non-originaires. Donc, vous voyez très bien que dans le courant politique, ils ont toujours mibale. Donc, il y a toujours Kobunda. Tozaki na kati na République démocratique du Congo, tozaki na likambo etali courant mibale banayi Kobunda na wana fédéralisme, il y a président Kasavubu, donc l'euro national ya Congo, na unitarisme centralisateur et dictatorial
oyo ya non originaire oyo nani oyo Lumumba babandaki solo penda en tout cas kowelela. Pendant 60 années d'indépendance, nous avons essayé l'unitarisme de Patrice Lumumba et cela était qu'un fiasco. Hein? Et cela qui fiasco. Tolo bapena na bose moyon so ba ma batata bando. Et cela fiasco monene. Ça fiasco. Fiasco, c'est-à-dire un échec. Alors, ce que vous continuez donc au échouer ndengenine. Hein? Et c'est pourquoi les grands maîtres continuent. Nous devons maintenant nous engager dans le fédéralisme du président Kasavubu. L'unitarisme memeli biso passe au tozana ango. Pendant 60 ans, mboke développé te. Mboke zongi sima même koleka Somalie. À cause de l'unitarisme centralisateur. Yango wana lokole échoué et sengeli to sala nini to bwaka. Po bako bakanelo ko échoué te. Yango wana en tout cas toza ko kota sikoyo toza ko s'engager sikoyo na kati ya fédéralisme ya président Kasavubu. Boko mwana ndenge free ya malamu ekobota. Ainsi la République démocratique du Congo s'appellera désormais la République fédérale du Congo, RFC. RFC. Bisonyo tokobenga lisusu République démocratique du Congo te, mais tokobenga siko la République fédérale du Congo. Tandis que chaque province sera désormais appelée un État fédéré, Ingeta Ibobo Ibobo. Yango en tout cas, République démocratique du Congo, et kobenga malisusu te République démocratique du Congo olimbisi, mais kasi et kobenga masikoyo la République fédérale du Congo, RFC. RFC. Bison surtout na monoko, to mesana kobenga sikoyo la République fédérale du Congo, RFC. Tandis que chaque province sera désormais appelée un État fédéré. Alors bon, province na biso surtout 12 provinces wana et koza isusu province ite et ko benga masiko ba état fédéré na kati ya fédéralisme. Voilà ama batata bandeko bana lisengatimasi la vision du grand maître Fumanda Semi ya moni ndenge déjà Congo ya sike kozala yango na to transmettre bino po bo sa peser un peu ki mieza na kati na bino po toujours kota na Congo ya sika ou ya bonheur oyo biso nyonso tu toko savourer bonheur na yango. Yango wana toza kosenga na bino nzoto ezala bokolongonu, nzoto ezala kitoko, to bunda, to bimisa moto oyo po ete Congo ya sika ekoka koya tala ndenge projet ya Congo ya sika ndenge ezali kitoko. Aucun politicien na kati ya mboka wana akoki kolobela bino ndenge Congo ya sika ekozala ndenge nauti kotangela bino awa. Bokabola message oyo na bandeko banso. Bozala na motema mabete ngai nazo sa mosala obino peut-être bokoki kosala te yango nga nazo kosala mais poni bozala motema mabe boloba na moto songolo pakala te kotia Congo bololo na site na te tala ndenge bayebisa ndeko na biso ya mwasi kuna bati la belle et non kotia Congo bololo na site no yepe a tempérer abona kotia mais est-ce que osali mosala malamu osali mosala malamu te on contribue à la médiocrité. Voilà la médiocrité toujours bonne voilà. Biso toujours pesa message au les grands maîtres azako tinda et sengri ba imbo kabaza na connaissance na yango. Alors moto azali na chaîne na ye azana courage ya kotindika yango epa bandeko po bazwa connaissance na yango sala mosala wana ozo sala pona mbuta bo pele bo balate ozo sala pona mboka. Parce que balobi na biso le grand maître alobi balobi mboka ezwaka mbongo wana kaka soki ba mboka ba bongoli lolenge na bango ya kotala mokili. Alors ko bongo la lolenge ya kotala mokili ngi koza na connaissance et connaissance wana to kozwa ngo n'importe qui te na ba faux professeur o baza ko bimina bino oh, je suis professeur et quand il vient il parle des élections pendant que mboka ezali occupé baza ko tuna qu'est-ce que mboka wana ezali occupé te azo ko koloba te. Donc ce sont des professeurs
qui ne vous disent pas la vérité. Alors donc, bazo fabriquer biso kaka ba médiocrité na kati ya mboka. Alors tango tozo pesa bino message à kitoko. Toza ko relayer nga nazo fait que relayer les messages à les grands maîtres. Nga ezo bime pa na ngai te. Nga naza ko zwa na source na kamati na transmettre bino po bino ko kombela ma ya source po pozwa lobiko. Bama batata bande. Voilà donc moto aza na source ya makambo ezali le grand maître Fumumanda Asemi. Ta makambo yaza ko mona bino ozo mona yango te. Tala makambo ba politicien politika ya baza koloba. Eza ta na tina moko te na Kongo ya sika. Alors bosala mosala wana ya ko transmettre boza mote mabete. Eza te que bozo sala ngai propagande. Non, c'est pas moi. C'est pas moi. Moi c'est makambo nazo lo bezari ya ngai te. Makambo naza ko lo bezute par les grands maîtres Fumumanda Asemi. Nga na transmettre bino yango. Hein? La voix autorisée, na transmettre bino yango pour que bino de votre tour beaucoup ko transmettre yango pa bandeko. Voilà mosala to ko sala tout travailler en symbiose ba ma batata bandeko bana lisanga timati. Matondo mingi na bino banso en tout cas to komi na suka bolimbi si en tout cas to sala peut-être 1 heure du temps et c'est to sala yango parce que to ko kata te bandeko moso alobe non ko zwa kata ebelete mais non na ko kata message à les grands maîtres il faut na pesa yango intégralement ndenge ya tindi. Na tanga et puis na bomba mususu me wana oza moloki naza moloki te bato basala ndenge baza bandoki bakadi ya mpemba atangi ndambo le reste atangi te aza kadi ya mpemba nga naza kadi ya mpemba te nalingi bandeko bazwa lobiko babika soki bandeko baza na esengo nga mpe naza na esengo bato basepelaka na pasi ya baninga se abedi baza bakadi ya mpemba. Voilà bamama batata bandeko bana lisanga atimati botikala na kimia ya bakulu santé malamu bo batela la santé na bino bato baza na problème hémorroïde bo contacter ngai kisi ya kobikisa hémorroïde ezali po toza na besoin ya bosenga na bino toza na besoin ba wate tokoki kotambwisa mboka na bawate tokotambwisa na mboka na bato bazali na bomoi yango wana santé esengeli ezala kitoko yango wana en tout cas bao baza na problème ya hémorroïde bacontacte ngai. Alors comme ça, bakozwa kisi ya hémorroïde oyo ekobikisa bango. Bama batata bango. Donc, matondo mingi na bino banson. Tokute na bino ya mbala sima. Si 3 fois www.radiokachopa.com na ngomba ya Kailo et pa pito mataka poto kitsabino. En tout cas, Congo, bololo poto koka kozwa lobiko. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumumanda Asemi et bénisse la République démocratique fédérale plutôt. Démocratique était. La République fédérale du Congo. Désormais, les lobbies sont surtout au la République démocratique du Congo. Potozo kota na Congo ya sika, c'est la République fédérale du Congo. Maton Domingue, Nabino Banso, Ingeta, Ibobo et Ibobo.